Shalom, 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 peuple de Dieu, shalom, shalom, bananzambe, shalom, bandeko nyonso, nabisika buzwami, pourquoi les lots, yepe kolobela, makambanzambe, shalom, kuna na Congo, shalom, na Angola, shalom, kuna na Brazzaville, shalom, bandeko nyonso, basana mikili ya poto, na pesi binombote, na kombo, na Yesu Christo, na yepete tolobela makambanzambe, na pourquoi les lots. Mais avant tout banda nyonso, tous allez reconnaître autorité en Nzambe na biso, Nzambe wa akeli biso, Nzambe wa lingete yo nanga tozala na souffle de vie na pokwa lelo, yango nde esengeli to pesa ye nyonso na pokwa lelo, esika ozali ndekolanga kanga pe misu to bondela totika moma oyo na maboko ya Nzambe, molimo na Nzambe asimba moko na moko kati na biso, molimo na Nzambe afongola biso bososoli pe boyebi ya maloba na ye na kombo na Yesu tozobondela. Seigneur notre Dieu, totiki moma oyo na maboko na yo, tikete grâce na yo ezali kolo na biso papa, yo nde Nzambe na bomo na ekoloba na part na yo, na ekoloba na kombo na yo papa, yango tikete pokwa lelo o disposer biso afin que toyoka maloba na yo, ndeko moko na moko oya koyoka maloba oyo na pokwa lelo papa ekoya na mabele kitoko na pokwa oyo papa na beleli présence na yo papa tokoma kobondela na église sans ta présence, sans ta gloire, non Nzambe tata toko continuer boete tikete gloire na yo e monisama katina biso bana na yo, tikete puissance na yo e monisama, tikete onction na yo ezala katina biso papa nyonso ya bokeseni oyo koki kosala ete bana na yo bayoka parole na yo te. Seigneur nazali kolia ngo na pokwa lelo papa, libérer volonté ya moko na moko, libérer papa fongola mission ya moko na moko ete liloba na yo ekoya na mabele malamu na pokwa lelo papa, nyonso ezali ya yo te mosika na biso na pokwa lelo na kombo na Yesu Christo papa, ekomami ete au commencement était la parole était avec Dieu et la parole était Dieu. Nyonso esalema kaka na liloba na yo Nzambe tata tikete ekomami susu ete Seigneur, la foi vient de ce qu'on entend, tikete Seigneur o nyonso bana na yo bakoyoka na pokwa lelo epesa bango kondima batosa yango batiango na misala. Merci pour ete ozali Nzambe monene nyonso mpona lokumu na yo au nom de Jésus-Christ, amen. Amen, amen, amen. Peuple de Dieu, shalom, shalom 2021, année ya kozonga na makolo na Nzambe, année ya koluka elongi na Nzambe, année ya kotia pembeni basolgan, année ya kotia pembeni ke année ya élévation, année ya percée, toloba basolgan oyo tomona eloko moko te ndeko na ngai posa pe ya Nzambe ezali ke osuka esusu te na 2021 omimona le 31 décembre sans eloko non to Nzambe azana posa amona vie na yo ko changer, azana posa amona ete bomo na yo e changer omona pe changement kat na bomo na yo obala obota omona makambu na yo efungwama mais ndeko na ngai mais Nzambe azana ba principe na ye yango ngeli toto ça va principe na ye soki tolingi to mona loboko na Nzambe yango lelo ndeko na nga to yetolobela maloba oyo. Mais avant ya kolobango banda ko partager ndeko na nga mutu nyonso oyo yebi tindela ye lien oyo na pokwa lelo yebisa ye afin que ayeba kokota pe na maloba na Nzambe ezala mutu nyonso oyo ayebi maloba na Nzambe te. Ndeko na ngai yo na ngai tozwi mokumba ya koevangelize na 2021, to evangelize toyebisa bato bayebi Nzambe te bayeba Nzambe, toyebisa bana Nzambe ete lolenge tozali kotambola ezali ndenge wana te, toye po ete tolakisa bino ndenge nini tokokosala po ete totrouve grâce na miso na Nzambe.
Bien-aimé dans le Seigneur, toye na maloba na nzambe la poko alelo po ete maloba o ezwa esika kati na motema na yo. Maloba na nzambe ezwa esika o tango na misala oyo kaka te ndeko na nga. Awa toza na posa ya bato bazoyo kaka te, mais toza na posa bato bazali koyoka pe bazali kotia na misala. Tozali koyoka pe tozali kotia na misala. Yango ndeko na nga na poko alelo na ye po ete ozala pe na Biblia na yo ndeko na nga. Faute munene pe o tozali kosala po ete tozwa te epai na nzambe ezali manque ya connaissance yango nde mutu ezali kosala ke tozwa te po nzambe azomona ke toza na bana mike tozokola te yango nde manque ya connaissance ezali eloko malamu te mpo na mutu. Bien-aimé dans le Seigneur, komami na mukanda ya Proverbe chapitre 19 verset 2 ekomami ete le manque de la science, le manque de la connaissance n'est pas une bonne chose pour personne ndekonanga kozanga koyeba yango nde ezali liwa ndenge bato ya mokili baloba nzambe azali koloba ete peuple nanga ezali kokufa po ete koyeba po ete bazali na boyebi te boyebi ezali te ndekonanga yango zalaka na Biblia na yo zalaka ye na yo yekola maloba na nzambe aloba na Josue ete maloba oyo elongwa na munoko na yo te butu moi elongwa te. Josué chapitre 1 verset 8 elobi ete maloba oyo livre oyo elongwa te. Est-ce que utangi Bible mukolo lelo? Est-ce que ozalaka na Bible na yo ba mususu bakoma Bible ovandisi Bible na ndako ti okoya kolukango dimanche mukolo wa kende église, mais lelo na coronavirus lelo tozokende pe ba église te siko okotanga Bible mukoloni ndeko nanga po ete ozwa connaissance nzambe na posa mona ke tokola po ete akonfie biso makambo ya minene tangu ke tozali ba infidèle na makambo mike nzambe akokonfie biso makambo minene ndeko na ngai posa ya nzambe ezali ete obonga posa nzambe alinga mona yo ozala élevé ozala stable ozala prospère na bombo na yo posa nzambe ezali amona yo te na situation wana ozana ngwana yango na poko alelo. Bien-aimé dans le Seigneur, ndenge tolobi ke la parole de Dieu yango nde mutu totambula à la lumière de la parole de Dieu totambula lolenge nzambe alingeli yango nde tango tozali kozwa te ezali po ete tozali kotambula tozali kosala te ndenge nzambe alingi. Mais na poko alelo balingami kati na nkolo na ye po ete tosolola maloba na nzambe ete tolongola bibundeli ya Saul tolongola yango te yango nde te mutu kopesa biso victoire yango te bandeko na nga yango te. Lelo na poko alelo toye po ete toyekola maloba na nzambe na mukanda ya 1 Samuel chapitre 17 ba verset ezali mingi yo moko otanga zalaka na Biblia na yo ndeko na nga zalaka na temps na yo ya kovanda ke ovandi pe ozali koyoka maloba na nzambe na mukanda oyo bazali koyebisa biso histoire ya Goliath na David. Mais awa bien-aimé na mukuse linkoloba ba Philistin bayaki babundisa bana Israël bayiko bundisa bana Israël ndekolanga mais ezaki na ngambe mboko tala mulai aya telema lobi makambo ya kobunda basoda ezate alobi to bimi boye ngai oyo na bimi bino pe bimisa mutu na bino makasi mutu wana soki alongi biso tokomi ba esclave na bino soki biso tolongi bino bana Israël bokomi ba esclave na biso ndeko na ngai tala défi ko ezali na monde ya ténèbres pona yo na famille mobimba tala famille mobimba ya Israël bazalaki ete bakoma ba esclave ezalaki butu moi engambe oyo abandaki koya butu moi pona ko maudire l'armée ya Israël pona ko maudire bana Israël wapi mutu na bino ngana bunda naye wapi mutu na bino. Mais qu'est-ce qu'il y a eu consternation na kati ya peuple ya Israël po ete bazalaki na mutu wana te na tai ata mutu moko te azali. Bien-aimé dans le Seigneur pendant qu'on a dit tala ba o etele makaliboso na biso bazali ba Goliath bazali ba bingambe ba o bazali ko bundisa biso ndeko yango to kotanga maloba oyo na poko alelo afin que toeba nini ekomame 1 Samuel chapitre 17 mais ba verset nyonso te okotanga yango yo moko obuzwa Biblia na yo mais to banda na verset 4 Biblia lobi
Un homme sortit alors du camp des Philistins et s'avança entre les deux armées. Il se nommait Goliath. Il était de Gath. Il avait une taille de 6 coudées et un napan. 6 coudées, il y a 3 mètres. 3 mètres. À ta bataille, il y a 3 mètres pour être au Bundanaï. Sur sa tête était un casque d'airain et il portait une cuirasse à écailles du poids de 5000 cycles d'airain. Ah, bazali kosa la biso démonstration, il y a bibundeli oye azalaki nango. Bien aimé dans le Seigneur, yango tala kobunda otozo bunda molimo de konanga soki nzambe te tolingaki to telemate tala babingambe tala bandoki tala bademo tala ba esprit méchant, ba autorité, ba principauté, ba oui bazali côté maliboso na biso pour être ba bundisa biso. Mais to ko sauter ba verset msuswana o kende ko tangango yomoko tozo kende malamoko na verset 24. À la vue de cet homme, tous d'Israël s'enfuirent devant lui et furent saisis d'une grande crainte. Nakomona kaka Goliath bana Israël nyonso mbang. Bana Israël nyonso ko banga nani oya kotelema liboso ya mutu ya boyi nani akoko telema bien aimé dans le Seigneur nani akoko telema liboso ya bandoki soki nzambe te. Alléluia. Halobi 25. Chacun disait, avez-vous vu s'avancer cet homme? C'est pour jeter à Israël un défi qu'il sait avancer. Si quelqu'un les tue, le roi les comblera de richesses et lui donnera sa fille, et il affranchira la maison de son père en Israël. Alors, Balobi, ok, ubozomona mutuana wazali koyamana, engambelana, et ils allaient prendre la koya ces défis, et on va avancer. Mais ce qui m'a moko kaka bomiye, roi à koton d'Israël na bozui, à kopesa moi na ye, moi si na libala, et que nakuna ya tatana ye eko pamolama na kati ya Israël. Verset 26. David dit aux hommes qui se trouvaient près de lui. Awa ezali David. David azali nani? Azali mwana Isaïe. Azali ki na bandeko na ye misatu bazalaki na kati ya bitumba. Bandeko wana bazalaki kobunda, bazalaki basoda. Mais papa na bango apesaki biloko ya kolia. Soki otanga na verset oyo ezali likolo okomona yango. Apesaki biloko ya kolia alobi ke kende kokutana na ba ya na yo opesa bango biloko ya kolia. Yango de David aye kokutana na histoire oyo. Yango siko maloba oyo David dit aux hommes qui se trouvaient près de lui, que fera-t-on à celui qui tuera ces Philistins et qui ôtera l'opprobre de dessus Israël? Habike bako nini oyo bako kosala na mutu oyo akoboma mutu oyo pete alongola soni. Bien aimé, ton dime nzambe po ete tolongola soni d'abord na bomo na biso, tolongola soni na ba famille na biso, na ba couple na biso. Binani akoko bomaye wana David azali kotuna nani akoko bomaye po ete alongola soni. Bien aimé, tokoko tikala na ba soni ya makambo tozali ko vivre ti lelo te. Yango ane otoye po ete tozonga na makolo na nzambe po ete soni elongwa ete tomona prospérité, tomona loboko na nzambe kati na bomo na biso. Alobi, qui est donc ce Philistin? C'est un circoncis pour insulter l'armée du Dieu vivant. Nani o mutu o bakatangenge te o ayako finga armée ya Israël, armée ya Nzambe na bomo. Bien aimé, dans des décisions autokokozwa na 2021 o yake nani wana wala ndoki nani wana wakoko telema ke yo balate yo bongate. Non. Téléman 2021 bien aimé toye ete toye kola ane oyo maloba na nzambe ane oyo ye kola nde mingi yoka maloba na nzambe mingi po ete to uti ko bondele to bondele mingi ba veiller ba jeune ya ba 365 jours ba jeune soki ya combien de jours ndeko na ngai to salango ya mingi mais ane oyo yoka na nzambe zonga na no oya na makolo na nzambe na ane oyo. Les peuples répétant la même chose lui dit, verset 27, c'est ainsi que l'on fera à celui qui les tuera. Verset 28, Eliab, son frère aîné qu'il avait entendu parler à ces hommes, furent enflammés de colère contre David et il lui dit, pourquoi es-tu descendu et à qui as-tu laissé ce peu de brebis dans le désert?
Je connais ton orgueil et la malice de ton cœur. C'est pour la bataille que tu es venu. Yaya na ye moko. Dès qu'on a okomona batu ya famille na yo moko bango de bako ko telemela. Mutu obota na ye moko. De mutu ko za la contre yo. Mutu obozola na mbetu moko. Mutu ana mutu ko telemela yo. Mwana na yo akoko telemela yo. Mama na yo akoko telemela. Tata akoko telemela yo. Mais ko kama ngote na 2021. Bien-aimé dans le Seigneur. Dans verset 28, et le Bible, Eliab, son frère aîné, qui l'avait entendu parler à ses hommes, fut enflammé de colère contre David. De Kolanga, la colère, ya batu oyo, bazali kolingate, bamona keto bonga. Batu oyo balingite, bamona yo ke yo bota. Batu balingite ke yo changer. De Kolanga. Ane oizali ane toko changer soki tozongi na makolo na Nzambe babike ndeko na ye moko babotami tata moko mama moko kanda ya makasi penza. Et il dit pourquoi es-tu descendu bona nini yo kiti oye aoye kosala nini ayo moi bibwele na biso wana wa muke wana etikali otiki yango na nani na ye bilolendo na yo ezali pamba tende ke zaboy ndeko nanga bato bakolo ba makambo ya kuto yebi mutute yebi makolote okanisa ta yango te ndeko nanga. Peut-être tu es déjà victime ya makambo ya lolendo wana ndeko nanga. Ezali banani bato ya musika te bato okabozana bango pembeni bato obotama na bango tamsusu mama aboti yo tamsusu tata aboti yo tamsusu mwana na yo tamsusu ndeko na yo cousin dans ce moto bozo sala na ye opé sa confiance et devant na moto à côté le melayo yo ko sala nini a David alobi na sali nini ndeko nanga yango de temps sus mitunaka na sali nini nazo botate na sali nini makambo nanga ezo simba te na sala nini na sala moto eloko te na sala moto eloko te ndeko nanga alobi nasali nini poete est-ce que nalobi pe nini nalobi na ngai lokote ndeko na okoyoka ke o ndinga zabwe o Philippe asala alobaki boy contre yo Philippe ndinga sawana azala ka boy okoyoka ngo ndeko na ngai okocha pe kombo na yo na place na yo o ndeko kingandi o ndeko fandi boy bite ke ndeko na ndinga tonga kiyo ndinga alobaki. Et il se détourna de lui pour s'adresser à un autre et fit de même question. David a kekotuna boye bisanga soki muto bomi Philistin wana bakosa la yeni batinyo sa bazo pese ka réponse boko ozo mwana na ye lokola mwasi ete bakotombo la famille na yo na kati ya Israël ndeko nanga tala soki longi bitumba soki bundi il y a l'élévation. Il y a l'élévation wana ya basol ganté de kolanga. Élévation wana ya ke to mona te ke o ane ya percé mais persa ngoto mona yango to vivre yango de kolanga tozonga na makolo na Nzambe bien-aimé yango de tina ya mateo na yedibino ane o ete tozonga na et pas na Nzambe ete to mona loboko na Nzambe. Na verset 31, lorsqu'on eut entendu les paroles prononcées par David, on les répéta devant Saoul, qui les fit chercher. Batou, basoda bayo ki maloba ozo, David a lobi, alobi ke ngai na ko bomae. Ngai na ko bomae. Maloba na keti na matoi ya roi ayo ki maloba alobi bonu ke ngai mutwana. Makambo ya kokama. David dit à Saoul que personne ne se décourage à cause de ces Philistins. Ton serviteur ira se battre avec lui. Ndekonanga avec que mutu assez découragé Ndekonanga dans l'épisode de 2021 ko se découragé ngai na lembe na moni kutu ndengani na ko sala société mbalo penza mobali no so akoya na kondi mana ngai kaka opona zeli na lembi 42 ans yango 39 ans yango na lembi na ngai no ko lemba te la ye na maloba ya encouragement na ko encourager yo na poko alelo na ane ko lemba te de ko langa ko lemba te tant que ton Dieu n'a pas encore dit les derniers mots.
Alors que mutu moko te se décourager ndeko nanga yo oyo koyoka maloba oyo ndeko nanga ata indifféré ata après une année même après 10 ans qu'on s'est découragé te ceux qui osent penser en Zambie qu'on s'est découragé te pour être au monde que mambote zo yate pour être au monde que mukande ezali ko yate pour être au monde que ozali ko balate ndeko nanga qu'on s'est découragé te pour être au monde que maladie wana ezolongwa te qu'on s'est découragé te ay ko encourager yo que qu'on s'est découragé ata mukete Halobi, David Halobi, mutu mon côté à se décourager, moi Nzambe mon côté à se décourager de Konanga. Naye ko yebisa moi Nzambe moko ce koza na mato ya koyoka, ko se décourager te ozana Nzambe ya bon mode. Halobi que ton serviteur ira se battre avec lui. Halobi que ton serviteur mon sali na yo aokende ko bunda. Aokende ko bunda na mutuana. Yango ndeko nanga ane ko ezali ane ya ko bunda to bunda. Maintenant Nzambe to bunda ki mingi to zaki biso moko yango maloba oyo na yeko yebisa yo po yeba ke non to koki ko bunda biso moko te alobi ke nazo kende ko bunda maloba ezali ko kende Saula yoki maloba na mais ndeko na ngai nazo loba ke ko se décourager te même maloba ya découragement pe ekoya ebele tant sous diable a revenu na mutema na mabota wana kutu banda oluka kutu banda combien d'années wana kutu bota kana yote omoni teke na Benin omoni te na Togo papa wana azakunda soki kaka okei kaka mala moko boy okobota na oyebi kuna mama moko kutu azakuna na betenge soki kaka batindi biloko olati yango sali boye okobota na yo ndeko okoyoka ebele omona ke na lembi nanga na luki mabota na lembi non deko nanga ane o ezali ane ya ko se décourager te ezali ane ya ko telema ezali ane ya ko telema. Saoul a télémi na verset 33 na maloba il y a découragement alobi tu ne peux pas aller te battre avec ces Philistins là car tu es un enfant et il est un homme de guerre de sa jeunesse. Koko qui n'était pas l'année harmonie talaman ce qui a 16 ans, ce qui 17 ans, un jeune homme. Ah bi ko kende ko bunda na yete. Ye azamu tu bitumba ya kala. Kindo ki akala na yo bundisa biso na famille wana. Yo de telema o bundisa yango. Maloba nyonso baloba ba loi wana établi ya famille ke o ba famille musu sezali o bana basi. Ba mibali babala na bango même basi babala te. Non, il faut to bundisa yango. On se sait que beaucoup de temps et belle bataille au monde famille moko licencié o azabo mais vie à malonga ezate makambo na yango des photos bundisango ane o to telemela yango to kota na combat spirituel to za ba homme et ba femme de prière. Saoul découragement et koyana le lenge ebele nano yokate nano yokangote découragement et koya peut être aussi découragé mais na zongeli susu découragement ko se décourager te ko se décourager te tellement zongande na makolo na Nzambe maloba onde na ngonde na banda ko zongela ngo balebele ane oke to zonga na makolo na Nzambe to bunda mena Nzambe soko to solonga te poto zo bunda biso moko to zo tya Nzambe pembeni to zo kide kaka ma combat spirituel kaka moto meto zo tika Nzambe to za lande na Nzambe alors que mutuana yango batuana bazaba guerrier ya kala bandoki wana famille noko wana azali asili sa famille tant sous botika la mibale misatu ndeko nanga tant sous bakanga mayele o mona ndako bima mutu moko atanga azate makambo oyo esengeli to bundisa ngo ane oyo David alobi non ata ozo décourager ngai ndeko nanga soko koyoka maloba ya découragement ekota yo na matoi te o ekota yo te ekota yo te efanda te kati na yo. David dit à Saoul, ton serviteur faisait paître les brebis de son père, et quand un lion ou un ours venait en enlever une du troupeau, j'ai couru après lui, et je l'ai frappé, et je l'arrachais, j'arrachais la brebis de la gueule. S'il s'est dressé contre moi, je l'ai saisissé par la gorge, et je l'ai frappé, et je l'ai tué. Yoka mutu. Dine konanga miye banano identité na yoka tina Yesu. Oza de identité ni. Yo mutu soki de ko bunda. Na milieu mabe na bandoki na ba démon identité na yo. Talawa David alobi. Ndenge nga na zaboy.
nabanda ko bunisa ba ours, nabanda ko déchirer bango, nabanda ko bunisa ba lion, nazo ko déchirer bango. Ndeko nanga nini oyo zanango ya Nzambe katina yo. Ata ya muke wana ozanango, yango de mutu ekosala la différence. Mais il faut uzala nango nde. Il faut uzala nango. Na verset 36. Alors, c'est ainsi que ton serviteur a terrassé les lions et l'ours. Il en sera du Philistin, de cet incirconcis, comme de l'un d'eux, car il a insulté l'armée du Dieu vivant. Nazoka nakati ya David maloba ya rage. Yango maloba ya rage wana elatayo, elatanga inde konanga, to telema, to boya, bandoki wana to bundisa bango, incirconcis oyo. Bandoki wana bazolu kake yo bongate. Mutu wana kangama la tela esprit. Téléma. Qu'on s'est découragé. Verset 37 des années sous très important. Et David dit, l'Éternel qui m'a délivré de la griffe du lion et de la patte de l'ours, me délivrera aussi de la main de ces Philistins. Alors bien Zambewana, oya kangolanga nama naba lion, naba ours, Zambewana ako kangolanga isusu, nama boko ya Philistin oyo. Bien aimé, t'as la confiance au mutoko uzanango et pas en Nzambe. Zala la confiance et pas en Nzambe. Mais les kamoko Saoul a le but, est très important dans verset 37. A le but, va et que l'Éternel soit avec toi. Alléluia. Alléluia. A le but que kende, mais que Nzambe azalana yo. A le but que yo kende, le but que yo au panza ba ours, kende au panza Philistin wana. A le but que Nzambe kende mais Nzambe azalana yo. Dès qu'on a encore une fois, tous allez échouer. Makamozo simbate parce que tozo salango sans Nzambe. Tozo salango tozana Nzambe te. Yango de makamozo ali ko simbate. Et ali ko simbate peut-être tozana Saoul a lobby. C'est ça la clé. Il y a 2021 peut-être olonga. Est-ce que ozana Nzambe? Zalande na Nzambe peut-être olonga. Que Nzambe azalana yo. Est-ce que na ba prière wana osalaka? Ba jeno okota ke bele wana. Est-ce que ozalaka na Nzambe? Na musala ozali ko sala Nzambe wana, est-ce que ozala kana Nzambe ezala yo musala Nzambe oyo ezali chaîne ya ko zongisa mutu na maboko na Nzambe, ministère oyo ezali ministère évangélique pona ko côté ya mutu nyonso ezala basali na Nzambe, faute mingi oyo basali na Nzambe bazali ko sala alingi ete à mon église etombama, alinga mona bato ebele, alinga mona ba fonde ebele, ba dime ebele, mais azotia Nzambe pembeni. Au lieu que atalela et pas Nzambe, azota la musala Nzambe, azota la ke yende azwa gloire. Non, dekonanga pasteur, dekonanga mosali Nzambe, zongande na makolo Nzambe. Yango zomona ke makamusu ezo tambola bien te, ozo tikande Nzambe, ozana souci kaka, musala kende, musala sala boy. Non, dekonanga isala makabongo te. Yango David Saoul a yebisi ke ndenge ozali ko kende wana Nzambe azala na yo. Ndeko nanga okota ka ba jeune, est-ce que ozakana Nzambe? Okota ba retraite, ozakana Nzambe. Présence en Nzambe lelo, imona na ka susciter ndeko nanga, tant to banda makamba Nzambe, to banda ko mona bokoti prière, ba prophétie bandi ko bima, ba to bazolo ba langue, lelo to komo ko yoka, ba to ka ko lo ba langue, on dirait comme une langue moko ya mukili oyo, lokola lingala, lokola français, lokola anglais, lokola kichoko, lokola sokini. Sokilu ba sokini. Non. Balang ezalaka, mutu azali koloba langue aza plongé dans l'esprit. To konvi tozo monate sous la présence de Dieu. Ndeko nanga to banda ko mona ke ozo bondela bo mayami se bandi ko bimayo. Ozo mona ke ozo bondela bo ou bien joie moko esengo moko eladio. Mais to ko ko sambela lelo sans la présence de Dieu. Ezali ma mingi ndeko nanga yango Saoul ayobaki na ye ke Nzambe azali na yo. Wapi Nzambe na ba prière na biso lelo. To koti prière ti aussi ici 30 jours, 6 21 jours, 6 Nzambe alobi na yo ni. Poto zana Nzambe te yango ndi moyen Nzambe alobela yo ezate. Yango une étape très importante ya koyebake est-ce que Nzambe azana yo. Na verset 38, Saoul fit mettre ses vêtements à David. Il plaça sur sa tête un casque de rein et le revêtit d'une cuirasse. Allah tisiye bibundeli na ye nyonso ya guerre.
Ah, malheureux tokolobela na poko alelo et vandi awa. Alatisiye. Dans verset 39, David saignit l'épée de Saoul par-dessus ses habits et voulut marcher. Et David alati bibundeli yango de kolanga. Alati yango. Alati bibundeli wana. Alingi kaka acha lokola liboso boye yami bale te o yango te. O yango te de kolanga. Car il n'avait pas encore essayé. Mais il dit à Saoul, je ne puis marcher avec cette armure et je ne suis pas accoutumé. Et il s'en débarrassa. Avatokomana, verset 40. Et l'inkolobanini bibundeli ya Saoul. Dekonanga, c'est la religion. Les aliments kambo, bazali ko imposer biso na ba église lelo. Aussi si jeûne à 1000 jours. Babakisi à 5000 jours. Bo sali jeûne à eza religion, eza li ba coutume, o biso d'église na biso, o eza la kaboy, il faut to sala boy, et biso to komi komona na ba offrande ya keo, o offrande soki ya ni eza na ba kombo soki na ba kombo ebele lelo na église ndeko na ba ko sa biso ti wapi. La religion. La religion. Il faut to bima na religion, christianisme ezali mouvement moko spirituel. Toko kokota na ba religion tende kolanga. Bazola sabiso ba makambongo nyonso. Me yango tenzambe azana ngo posa. Alobi ke na koko tambula nango te assez débarrassé nango. Mais na verset 40, il prit en main son bâton. Ah, mikoti sikati na ye. Est-ce que ndeko nanga yo miyebi? Nini ezali kati na yo oyo kokozwa ane oyo. Ane oyo toluka nezambe. Il choisit dans les torrents 5 pierres polies. Ah, libanga. Ayoki awa mo libanga. Libanga de konanga. Yangonde longola la religion, longola tradition, l'église na biso izalaka bongo. Biso tozalaka ka bongo. Biso ebandaka ka boye esuka ka bongo non. Mais par le but que tango azui libanga. Azui lance fronde na ye na maboko. A pusani liboso roya Philistin wana. Azu yango ndeko na ngai na maboko na yo ozana nini? Soko ozangi eloko ta yango ya kozonga na makolo na nzambe ke Seigneur na pesi yo motema na nga na pesi yo nyonso na nga po ete yonde osala kati na bomo na nga. Mais tango Philistin wana na verset 42, le Philistin les garda et lorsqu'il aperçut David, il les méprisa, ne voyant en lui qu'un enfant blond et d'une belle figure. Et Philistin wana à peu près 3 mètres, à monument wana, sokazaki 1m75, 1m80, je ne sais pas. Halobike, mais oyo nani oyo aye liboso na ngai po ete abundisa ngai. Nani oyo penza aye pona kobundisa ngai. Les Philistins disent à David, suis-je un chien pour que tu viennes à moi avec le bâton et après l'avoir maudit par ce Dieu abandi comme maudit. Nekonanga yoko ndimate maloba nyosana maloba contre maloba. Maloba contre maloba. Et il ajouta, viens vers moi et je donnerai la chair aux oiseaux du ciel et aux bêtes des champs. Alobi nzoto na yo lelo na kopesa ngo na bandeke ya likolo na banyama ya zamba lelo bakolia yo. Mais David tala placé au sengeli ete biso toyeba. David lui dit aux Philistins, tu marches contre moi avec l'épée. Alobi yo zoya na bibundeli nyonso yango detina ya maloba oya pokwa lelo. Alobi ke yo zoya na bibundeli nyonso wana mengai na zoya liboso na yo lelo na kombo ya Yahweh na bibele l'Éternel d'Israël nzambe wana oyo vingi ndeko na ngai tala libanga na kombo na Yesu yango nde tokolonga na kombo na Yesu libanga pokwa lelo tolobela likambo ya libanga na pokwa lelo likambo ya libanga. David alobi aujourd'hui l'Éternel te livrera entre mes mains. Alobi ke lelo ndeko nanga est-ce que kokoloba te na pokwa lelo bandoki bapesamela yo ndeko nanga bandoki wana onyata bango soki ozana nzambe. Je t'abattrai et je te couperai la tête. Aujourd'hui je donnerai les cadavres
du camp des Philistins aux oiseaux du ciel et aux animaux de la terre, et toute la terre. Et toute la terre saura qu'Israël a un Dieu. Bien-aimé, alors qu'il y a un mutu, mais Azaki n'a pété. Au Boma Yendegene, Libanga, Likamboya Libanga, Likamboya Libanga, la pierre qu'ont rejeté ceux qui bâtissaient, mais celle qui est devenue la principale de l'angle, la pierre, le rocher, alléluia, c'est Jésus-Christ. Et Yes Massia, ane osoki olinga olonga, ne konanga ko se confier na bajene bele de comment ko tuninga ya lobi. Ah papa, mais ce qu'on a ma prière bele on a zo sala bo, est-ce que nzamba zo mona te nde konanga ezali nza, ezali ba prière bele te, mais nzambe nde mutu asalaka. Libanga toboya bibundeliwana, toboya yango tozonge pa na nzambe, bien-aimé, toya ko tuna nzambe. Que nini tokoko sala po ete tolonga, ni tokoko sala tolonga, to rejeter yango, bazali ko pesa biso, ba mikumbe ebele, ba casque da bangwana ebele, bo sala bo, tolanda bo, nzamba azana posa ya wanati, nzamba azana posa na yo, nzamba azana posa se confier na ye, alléluia. Na pourquoi alléluia, la pierre qu'on rejetait, ceux qui bâtissaient, celle qui est devenue la principale de l'angle, c'est Jésus-Christ. Alléluia. Aucun autre nom nous a été donné pour être sauvés. C'est le seul nom que le ciel nous a donné pour être sauvés. Soki olingo longa de konanga simba kombo na Yesu Masia po ete olonga. Elonga ezali na kombo na Yesu Masia. Na ba prière bele te, na ba jeûne bele te. Soki ozana kombo na Yesu, elonga ezali ya yo. Elonga David a tellement na libanga Yesu Masia. Libanga un guerrier mutu oyo azaki soda uta bomwana na ye. Libanga moko tangu David kaka abendi yango ebetie na elongi akoyi na se akufi kaka na epe oyo ya ye wana yango nde David akende kosimba po ete akate mutu ndeko nanga tala délivrance ya tout un peuple na mwana oyo ya muke, délivrance ya famille na yo mobimba eza na maboko na yo ndeko nanga na 2021 oyo ndeko esengeli ete otelema otambola na kombo ya Yesu Masia, otambola kombo mosusu ezalite oyepesameli biso po ete biso tolonga yango. Na pourquoi lelo bien-aimé, tala nos vies ne reflètent pas la gloire de Dieu nzambe bandeko na nga. Esengeli vi na biso reflecte munene na nzambe, esengeli bombo na biso emonisa munene na nzambe, tokomi kotambola ma échec sur échec, et pourtant toza nzambe pona nini po ete tobosani nzambe. Tobosani Nzambe, tozonga epai na Nzambe. David atambolaki na kombo ya l'Éternel des armées, totambola na kombo na Yesu, okolonga elonga ezali ya biso ndeko na nga, elonga ezali ya biso na pokwa lelo tokolonga, elonga ezali ya biso ndeko na nga, tozali balongi, alléluia. Lui qui a effacé l'acte dont les ordonnances nous condamnaient. Alléluia. Alors, il n'y a aucune condamnation pour ceux qui sont en Christ. Mais condamnation ezali. Osa condamné na célibat, osa condamné na pauvreté, osa condamné na makambo ebele ekangi bombo na yo. Donc, il s'est dépouillé lui-même. C'est pourquoi Dieu l'a souverainement élevé. Il a élevé le nom de Jésus au-dessus de tout nom, afin qu'au ciel et sur la terre, et que toute la terre glorifie le nom de Jésus-Christ. Alléluia. Bien-aimé dans le Seigneur. Alléluia. Tellement na kombo na Yesu. Yangonde na kati ya kombo na Yesu elonga izali. Tobima na religion, tobima na bibundelia ya Saoul, bibundeli yangonde makambo bazali ko imposer biso ebele ya religion. Yango sengeli toboya yango nzambe oyo aza naposa amona ke yonde obonga mbula oyo ndekolanga na makolo ya Yesu Masia, na makolo ya nzambe yango nde tokolonga yango ndekolanga epona ko sukisa tokobondela na pokwa na lelo tokobondela me nini ndenge nini tokobondela na ane oyo tozotanga na mukanda ya Psaume chapitre 79 verset 9. Bien-aimé dans le Seigneur, essaye de changer ta façon de prier. Le lengena yako prier. Na verset oyo Bible et le binabiso boé. Secours-nous, Dieu de notre salut, pour la gloire de ton nom. Délivre-nous et pardonne nos péchés à cause
de ton nom. Bien-aimé dans le Seigneur, awa tokosenga secours ya Nzambe nambula oyo ndeko na ngai tobanda kobondela toluka lisungi epai na Nzambe. Nzambe ya lobiko na biso pona ni tozozwa pete ezali ke tozoluka la gloire de Dieu te toluka la gloire de Dieu nyonso ozali koluka wana bana wana obota pona lokumu na Nzambe. Situation na yo ese décanté pona lokumu na Nzambe. Alobi ke délivrance, délivre-nous et pardonne nos péchés à cause de ton nom. Yangonde lolenge esengeli eteto bondela nambula oyo kenzamba kambola biso alimbisa masumu na biso pona tina na kombo na ye pona biso te Nzambe nde mutu akambolaka. Yangonde na pokwa lelo tozo bondela ndeko na ngai toyoka mingi maloba na Nzambe na ane oyo. La foi vient de ce qu'on entend vient de la parole de Dieu. Yango na pokwa lelo ane oyoka mingi luka bakaye na yo ya kala luka ba enseignement nyonso landa oyo bosana zala pembeni na Nzambe banda ko yemba banzembo bakantike banda ko luka makambo oyo ezali ko luka la présence de Dieu na kati na bomo na yo banda ko luka ete nini ekoko sala ete o s'approcher na Nzambe tozo sambela mais Nzambe alobi ke be bato bazali ko sambela ngaka na minoko kaka na monoko kaka mais mitema na bango musika na Nzambe mususu tozo sambela Nzambe kaka na ba sentiment tant susu na ko banga ozo banga ke age bandi ko pusana na ko banga ete likambo na ngai ezali ko salema te non de konanga ane o toya toloba ete Seigneur secours-moi Dieu de mon salut pour la gloire de ton nom délivre-moi et pardonne mes péchés à cause de ton nom. Tozo bondela na pokwa lelo tozo bondela tozo kumisa Nzambe pona maloba toyoki ke to bima na religion to bima na nyonso bazali kopesa biso makambo Nzambe ezali spirituel de konanga ozonga un homme spirituel une femme spirituelle. David amona ki ete o bazali kopesa nga yango te o ngana kokende kolonga nango akende kolonga nango te de konanga ezali oyo Saint-Esprit atekati na yo. Est-ce que vous en a Saint-Esprit asunga yo. Alléluia. Bien-aimé tozo bondela merci Seigneur pour na iloba na yo otoyoki na pokwa lelo iloba o esunganga abima na ba système abima na ba tradition de l'église abima na ba coutume de l'église abima na ba charge nyonso wana o ezali ko pesa mela biso na kati église mais nakanga manayo nazala ya yo papa na 2021 o nazala ya yo nekonanga est-ce que koko bondela na pokwa lelo tozo senga secours ya Nzambe senga secours ya Nzambe papa na bondeli alembi Nzambe nanga papa na lembi yonde kota makambo nanga papa kota makambo yo amona loboko na yo papa amona changement na kati na bomo nanga papa na bonga pe na vie papa ngai pe na tambola ngai pe na seka na mukilo yo Nzambe nanga ngai pe Seigneur notre Dieu na tambola la tête haute na se na mukilo oyo Nzambe nanga ndeko nanga tozo mona ete kaka na mutu ya David ezalaki peuple mobimba ekangolami ndeko nanga est-ce que koki koluka te ke okangolama ko ete libota na yo mobimba bakangolama. Alléluia. Bondela na pokwa lelo senga lisungi na Nzambe nanga na bota pona lokumu na yo na bota te ke bato bamona ke po na bota ngai pe na prouver bango ke na boti non ndeko nanga Seigneur bana na ko bota bazala pona lokumu na yo. Alléluia. Abida lobi ete po ete mukili mobimba eyebake na kati ya Israël tozana Nzambe ndeko nanga est-ce que vie na yo ekoki ko reflecter la gloire de Dieu te bato bamona vie na yo baloba ete ya solo Nzambe asalaka yango ndeko nanga tikete na bonde la pona yo oyo zali na ba difficulté yo oyo zali na malade na tango oyo que la main de mon Dieu te touche en ce moment loboko Nzambe oyo e touche yo Nzambe unele a touche yo loboko na Nzambe nanga e ramene yo na nzela solo. Alléluia. Yo bondela yo za malade bika na malade wana yo zali okangama délivrance ezali ko te pa Nzambe Nzamba kangola ye bona tina na kombo na ye akangola yo o telema o tambola la tête haute abeleliye tozobela molimo na Nzambe
Dieu mon santo na Zambé a télémisa biso na 2021 année tout le monde tout tamboula a comme ça biso lui qui fait de ses serviteurs de flammes de feu à salayo flamme de feu ndekolanga bondelete Seigneur que ton règne vienne papa règne na yo et yana bongo nanga na lingi susute na bondela sans présence na yo na lingi susute na salela yo sans ta présence sans ta gloire bien-aimé dans le Seigneur nous bondela na pourquoi lelo nous bondela pourquoi Seigneur fongolanga mato ane o na yo kayo nzambe nanga ane o na yo kayo maloba na yo ekota kat na bongo nanga maloba na yo evanda e botambuma au nom puissant de Jésus ndekolanga to bondeli to kumisi nzambe do kumisi nzambe ona nyonso asali na pokwa ya lelo tozo kumisa ye boete azali nzambe munene alingi ete biso tolongwa na ba système ndekolanga est-ce que koko belela moto na nzambe etuma système nyonso ekota kat na bongo na yo nyonso ezali ko empêcher yo ete au vivre la gloire de Dieu tango tozali kokwesa yango na pokwa lelo au nom puissant de Jésus-Christ. Que le Seigneur mon Dieu te bénisse et te garde. Que le Seigneur Dieu puissant tourne le regard vers toi, qu'il te donne tout ce dont tu as besoin. Que le Seigneur fasse luire sa face sur toi et qu'il t'accorde la grâce en abondance. Nzambe yangai accorde yo grâce en abondance. Nzambe, la parole de Dieu nous dit que les yeux de l'Éternel parcourent toute la terre. Azobonde la na poko alelo. Miso nzambe o bankaka mokili mobimba e mona yo na poko alelo. Miso nzambe nanga e mona yo na poko alelo. Nzambe wana amona babasi na yo. Nzambe wana alongola yo mai na miso na poko alelo. Nzambe wana atele misayo na poko alelo. Alléluia. Au nom puissant de Jésus, nous avons ainsi prié. Amen, amen, amen. Bien-aimés dans le Seigneur, merci. Merci pour na oyo so landi na poko alelo ko zanga te ko lobela sango oyo na mutu susu ete tobima na ba système oyo bazali ko tiela biso oyo bazali ko mema biso na molimo te bazali ko mema biso na présence ya Nzambe te yango oko umela tangu mulai mais soki o changer kaka oyebi kaka munene na Nzambe oko mona loboko na Nzambe eko sala makambo minene kati na bomo na yo tosukisi lelo me kabola maloba oyo partager bato mosusu bayebi ko partager te mosusu tozo loba boye bato mosusu ayebi te ndenge nini bokoko partager il faut ozala na compte Google soki oza nango yango nde okoyeba nde ko partager okoyeba kosala commentaire tolingi ba commentaire na yo ndeko nanga tolingi ete ke osala commentaire soki oza na mutuna ya kotuna ane oyo toyoka mingi tokotia na se wana numéro na se ya video oyo tokotia numéro ya téléphone ezali ya WhatsApp po ete obenga ete tosolola makambo na Nzambe numéro ezali email pe ezali wana afin que mutuna nyonso oza nango ou bien soki oza na posa ya lisungi spirituel tokolandela yo